En tout cas, va retenir ni. Bon retenir que quand on s'est bino été, Zambé wala qui biso été, a kukisa bola mabana Zambé dans le monde. Parce que seconde gloire ndenge koti bo, si nous na resta to bande qui se bana Zambé été, pour peut na moto au revoir corona. Ah. Ah là. Wanza ba bilo kwa seconde gloire. Au revoir corona. Ah. Mais ba vaccin zo pesa ma. Ozo tumbola ngaka na loba. Nazo yebisa yo. Vraiment tu dois tendre vers la fin. Selon 100% il y a programme, il y a diable contre les vaccins. Il y a 30% des bélos du vaccin. Parce que nous sommes sur ça ici. C'est comme si monsieur Nyoko na suka mais au talibo bi nazo tumbola ye. Amen. Wa loba. Nous sommes vertés. Au revoir corona. Au revoir corona. Pesa biso date exacte au makambo ya corona o aussi là. Ah, batu ba voyager sans nini. Na yebiso ke na mois février le 18 février au voyager sans complication. Na année à 2022. Mois février. Na mois février. Et c'est fini na nyonso. Na clair. Ce que simbité. Luka kula se position d'Angola a lukolo ngai amona ngai pe akoyebi okuta na ngai ba numéro eza wana soki esimbi te numéro mibale eza wana na se wana moko eza ya ngai moko ezali ya kula se position nzangola bengi Wali Makoso obike Wali tokomi dans le mois de février 2022 na yebi esika tokozwa Pasteur Abel tokoyabo tu na ye tokola na caméra alobi yango wa marché ba moté na marché moté ngape na côté la nga mutu te na marché moté na côté la Pasteur Abel te ngai na bino toyoki na 2009 na mona ko prophétiser et loko moki ya motu ya bato kate na sabi bino kete omoni mboka wana kuna oto pisi mkongo na mkongo na nza yango wana na sabi bango ete pouvoir mboka wana ezali epa ya mwana dokolo yenda ko changer makama mboka wana yenda ko kota peu personne ne veut mboka wana en 2009 na bien en 2010 avant qu'on a libéré ma belle na sakola le kambona puis en 2010 on a avant en 2009 on a le barablo en 2010 les 10 na 10 heures tout le monde va faut pasteur dans le baka le 10 na 10e mois na 10 heures na 10 heures na 2010 tout le monde va faut pasteur parce que bazokumisa bakanga bango na cercueil ya bana na kati ki basala kanzambe sasa kabikeko wana nani oda bakanga ki mais Guilhem Mayamba boyebi yango te presque Guilhem Mayamba kanga na 10 heures bazo banga mutu kotanga bakombo bato bakombo parce que nga nzambe na bakete moko kwa na cher na mboka libanda bokati gile chama kufa na ana kula cher tamba kana funa chambre na bo utani na chambre na yi problème baba bomba kango na boto tanga bino bakombo boya baba bise image onate bokanga image bino bato kumisa biza bo ma image bo so monter bokutaka ni na cercle ni na nzambe tunaye afinika drapeau mboka ni na bana bino à 2010 na ba bela passer ba kufa na 2010 même R10 nga moko peu na lagi no pitié na kilos à 7 pas docteur Etienne botu na docteur Etienne na kilos à 7 ay sabino wala bil na njiliko na kilos OK tuna na kilos à 7 et pas passer na et pas médecin na oui sabino que passer ba na état grave à 2010 wana Pasteur Abel. Si tu as un message pour le peuple de Dieu au Bazolanda yo dans le monde entier, dans la minute message ni coupé ça va. Message na pesa bana nzambe siko oyo. Pour la seconde gloire, ça dans chapitre mona versement totam blanc. Isaïe na mkana Ecclésie Lévitique 26 verset 6. Ah la loya. Dans totam blanc. Et bien aimé na psaume 6 pour la seconde gloire. Alléluia. Boya comprendre héritage ni kola bumisa te makabona suka na. Tigana selo ko mo mutu ya na suka oyo. Seconde gloire eza pour na monde entier. Au revoir corona.
Alléluia. Ouais, on est ma parole nous a souka parce que tu as commenté vers la fin de notre émission. Nous avons déjà Alain, na ma caméra, je peux savoir si au revoir président France. Hein? Au revoir Corona. Au revoir président France. Ne wana yo mto longoli. Ngana longoli. Ah! Pasteur Ben. Yo mto longoli. Ngana longoli. Ao longwa. Alongo. Ole kate. Nani ngwa oswa. Adversaire na zui pouvoir ya longo. Secret de Dieu. Merci à tout le monde qui branché na kula ces productions Angola. Bolandi wali makoso votre humble serviteur obolinga makasi. Boyebi ke bobenga nga mutamaka makasi. Makambo nanga ya makasi ngona ila mi makambo boy. Bazui wapi? Pasteur Abel. Mbanga danger. Banga neti. Yatanga na bakombo ya batu na bakombo ya église. Kula ces productions Angola. Boss abonné massivement pour bozwa mambo boy parce que na yebité la chaîne nini oyo bozwa mambo boy so eza awate nani ngoko ke kundola ka boy so eza wali makoso te na pesi mbote na staff technique nyonso pour ba accompagner biso lever na nga lino to sala ka na yo les caméramans par excellence yo nem to zwingwende vanda wana ve sala ka ba image ndenge zalaka les boss les big boss kula ces productions le vieux qui assire babi akendaka est-ce que États-Unis batu bakendaka bake vanda libela yakendaka ozonga pardon na loba nanga mingi te na oteka moto te na pesi mama Francine kitoko ya mama esala bango ete bakoma ko attaquer papa kula na pesi mbote siko zali mama Francine kitoko ba petit nanga ba Chris ba Beni de Paris ba Masatu mpanzi na angoship na pesi no ba mbote bazili kwata na palanka no bo soutenir wali so ayebo bobike likwata bazi likwata wali osaka ya biso nazo ya bobite kende mbango pena to yoka osolo ina pasta ana exko so na pasta teneke so na Pasteur Abel kitalatala ya nkolo seke bomoni bolamu nzambe nzamba botali nzambe na kitalatala nzambe za maloba obo oti koyoka siko mama a se présenter na bato nyonso baolanda yo parce que oza en direct ya kula ces productions Angola mokili mobimba ezomona ona minute oyo sikoyo bato baolanda yo baolinga bayeba yo bayeba na kombo ya nani mama Ana Diakese nafanda na samba ya segunda gloire. Le deuxième jour, on est kaka. Et aussi là-dessus, tout le monde bon. En tout cas, matin, je les cas qui tournent makasi. Donc suivre ma motindo penza. Mais tout le monde est au salon, ma bilo est au salon, ma penza. Depuis ça, ma salle. Matin, il va dans. Eh, na bossali. Bon. Tu as bénéficié de la bingo, il y a mingi vraiment. Moko. Bon, le grand matin, on a c'est ammonia, on sait la souyango. Nous avons passé l'inga prangolu. Ezaki. On s'est embarqué de nous. Na matin, on a perdu dans doute. Si on a doute, on soit mais tant on a la zadison na ngasi ko kotinga na ulongo ni doute kati na ngai na ibike na so simba ya motuya komo na nga ezali Bernadette Maunonga batu mingi babenga kanga na Yamado naza secrétaire ya mama na kati ya la main de l'Éternel sikoyo olobi o bénéficier nini na mate ya banda lobi tilelo banda lobi tilelo to supenza ya motuya po tango tozalaka ta bateyaka tozalaka na baduti mais à partir ya lelo na telemi nazwi duti wana nasali nini na tiki mpo na recevoir ya motuya oyo tozobenga ngo segunda gloire ya grand thème wana seconde gloire o segunda gloria sikoyo na thème wana explication nini oyo zwi na par rapport ya thème oyo
bozo abordé pendant 2 semaines oyo. Na thème oyo tozwi pendant 2 semaines oyo. Oyo tokozwa pendant 2 semaines oyo. Oyo nde ebandaki lobi. Sikoyo. Na comprendre eloko ya motuya. Po lobi bateyaki biso na kati ya jeunesse. Na kati ya jeunesse bateyaki biso. Tozwaki mpe ya motuya nde nini oyo ngai nakoki kotambola. Yango nazoloba. Donc nazalaki na baduti. Nazalaki ya kotengama. Naza mutu moko lokola nazalaki ya kotengama. Mais à partir ya lelo nakozala lisusu ya kotengama te natelemi tout droit. Po nasimba oyo yanga ya motuya. Po nazalaka na kobanga, nazalaka na susi, po nalongola susi, po nzambe na nga asala kati na ngai. Po soki natali baninga bazala oyo ya bango ya bien. Ngai nazoloba nzambe akosala mokolo nini mpa na ngai. Orike nzambe asalaka mikolo nyonso. Yango tozoyemba nzemba kitalatala, epa nzambe ezalaka kitalatala. Azomona mutu nyonso, makambo nyonso oyo ezosala. Ok, merci. Boa tarde. Boa tarde. Bat Paolanda yo na chaîne na biso Kula Se Production. Premièrement, on s'est présenté, ba kombo no nani? Sou Daniel, irmão Daniel. Irmão Daniel, aza nani na église oyo? Sou simples cristão aqui na igreja, irmão crente. Est-ce que irmão Daniel a accompagné Milulu oyo l'équipe pendant 2 semaines? Vous allez présent? Estive presente sim, durante a semana completa, até terminarmos o dia de hoje. Est-ce que vous pouvez expliquer quel est le grand thème de Milulu oyo? O tema é claro, a segunda glória. Falou-se durante a semana completa, foram 2 semanas. É como um ensinamento, posso assim dizer. É uma escola, né? Onde viemos durante 2 semanas. Ok, durante 2 semanas recebemos praticamente uma formação. Ok. Logo de formation, mon toit a formé, c'est qui a bénéficié de quelque chose. Hein? Durant 2 semaines, na thème ou la seconde gloire. Et là on a bénéficié nango na école, na classe oyo yaki kotanga. Bem, na minha parte, né? Segunda glória. O que eu recebi é o quê? É saber andar no caminho de Deus, na obra de Deus. Sermos nós mesmos, né? Do jeito que somos dentro da igreja, fora da igreja, também temos que continuar a ser os mesmos cristãos. Não diferenciando 2 pessoas numa só pessoa. É isso que eu segurei. J'espère que tango bandeko ya na Milulu olobaite. Nga na problème moko boye, là mususu na classe ou bien na moi misala mo na sala o pona zwa mbongo, mais 2 semaines o ya Milulu yo nde na okende boye nzambe fo ayanula nga na zwa, n'est-ce pas? Pour toi pas nzambe pour avoir quelque chose. Hein? To yaka tege pona ya na ba mo na ngate frère wana ye sœur wana ye non. Netinga nga so na okende église pour bénéficier de quelque chose. So ezana eloko na ozwa kuna te na okende te. Hein? Pour battre ka kena ba nganga mo na ba tambo na ba car nini bazui. Do pona ye ezana kena nga pa nganga. Na zwa mutuka o etikali soki okende li felo etali ete. Parce que yo oyaki pa nzambe 2 semaines. Eloko ni oyo gagné. Bem, na minha parte, né? O que eu ganhei é que eu vim a Deus para buscar soluções no trabalho. Sim, estou a procurar trabalhos. Então, Deus, no caminho do nosso pastor, ele falou por mim, na minha parte. E com a fé que eu tenho, acredito que saindo daqui desta igreja, né? Com o tema que nós tivemos, a segunda glória, vou conseguir receber aquilo que eu vim buscar. E já recebi mesmo. Já recebeste? Sim, sim. Tu não te na papa mon que. Tu penses non papa boa tarde. Ah, boa tarde. Merci. Oui, yango bien na pesi comme déjà papa Maï, oui. Papa Maï aza na 4 églises a travaillé en qualité de qui? Oh, Nazaka comme demi simple puis naza pe conseiller de l'église. Donc toza pe bampaka na 4 églises. Voilà. Donc c'est que kozala mpaka na 4 églises beza bato yo ba yebi histoire ya église pe bazolandela makambo ndenge ezoleka mo pe bazaka ba conseiller ou ba pour premier na pasteur. Toti koleka Milulu o esili lelo et c'est passé durant 2 semaines. Au grand thème ezaki la seconde gloire. Ba pasteur ebele ba tamboli dans 4 églises pour na côté ya pour parler de la seconde gloire. Est-ce que papa Maï
vous avez quelque chose où vous bénéficiez Nathan na yo au pesa qui pour na milulu oyo. Oui, parce que tous avons confiance ya Mosali na biso. Mosali Nzambe oui, ce ka lobby tous avons confiance na ye. Tant que lobby que to pambola musique to za ko pambola mapenda solo ya ona ko lobaka ya ngwana. Na seconde gloire, banda maraté bandaki de le premier jour jusqu'à maintenant. Qu'est-ce que vous avez bénéficié? Na ndenge ya mate ya bo iloko ni ya sika obne mo bénéficier na temi oyo. Bon, moi ba bilo de bénéficier ça moi moké belé pour ndeti nga pena ona kanga maki nango mingi dernièrement moté mo aleka ki awa kombo na robo sana kombo. Oui, ezaki pena ye moko pasteur Abel atuna biso question mo comment nzambe za nani. Alors tozalaki bato moko ya koloba loba ya mobo Jova Hermobo Elohim, tu peux dire que titre noso oyo Jésus a vu. Mais na souka tu comprendre. To kanga maki mingi ndeti na Jova or Jova ezalamo pena kombo nzambe te. Oui, après ça ki biso chapitre nango. Donc tu ko mona pena ndeti Jova wana ezana ko sika wana ezaki béni oyo Abraham après ça ki kombo tangu alingaka pesa mwana na Isaac mbeka. Na Morija mais siko chapitre nazo bossa na moment moké mais na ki peut préparer vraiment fallait chapitre pour à partir chapitre yango ezongi singa pena que Jovana ezana ngo ndeti kaka na ko loba attribution voilà oui voilà attribution. OK. Voilà. Mais siko tango bi mukolongo wana muzoki siko kombo ya Yemzambe. Oui bon. Et yaki tango ezaki lokona ticket sur enquête de poisson. Simanango na mate ya mibale te ko comprendre nzambe bon après ça sur ba chapitre mo bo autant Moïse autant musaba na Israël abika ke no comme na Jésus le vrai nom na ko ba nzambe yango na Jésus. Merci na bato bazolanda yo ba o bazui libaku oyo te oyo papa Maye azui ya kwa ko bénéficier na mamba kitoko boy so milulu moko boye eza programmé pour parce que milulu eza pasteur Abel te mutalo ba ke to sala boy tocha milulu boy eza nzambe muto inspira ka j'espère que te ya boy sala boy soki prochainement milulu ezali na ba o ba olanda o ba bénéficier te na mate ya oyo na 2 semaines oyo message ya papa Mayi comme conseil de l'église et cause anine bon na ko bakisa ku na bosa na sumo elo mo boy ngaku telekeli nga pona rotuna e penza papa ba titre ezala na o belé mais na kamwe o meme biso na seconde gloire pourquoi seconde gloire de lekelinga moi muke na moni pe to bénissé moi mingi mais bon tango nyonso to zalaka ndeti na ba séminaire aboye na ko bengisa na ko senga na bana nzambe vraiment ba mona na ka moi mingi parce que ça bénéfique pour na biso on a rolo baka ya mwana message ya papa Mayi alobi bana nzambe bo mona naka po bo bénéficier na makambo parce que eza très bénéfique pour na ba santo ba o bazalai awa nzamba lobeli bango yo ba lobelo ndeni ozate ba lobelo ka po yo ndeni nini monana pesa tana yo so pesi tempo na nzambe nzamba o résoudre ba problème na yo oza nango ata ba président ata bato batonda mosolo bazana ba problème o ba nécessité nzambe stop boa tarde bato ba olanda yo bango yo wana ba otala yo yo pe tala bango yebisa bango kombo na yo pe fonction ezani na kati église. Bom, eu sou a irmã Ruth, sou a tradutora aqui na igreja a modo interno. Além de tradutora, sou intercedora. Você dá combien de temps na casa igreja? Já vou a caminho de 3 anos. 3 anos, sei que eu sou muito a cala. Ozaki milulo tango ele canhão sua segunda glória ozalaki? Sim, eu estava. Só 2 dias que eu não estava presente. E lá onde eu beneficiei para rapport ao tema segunda glória? Bom, o que eu beneficiei segundo o tema da segunda glória é um tema benéfico, porque não falaremos da segunda glória se não falaremos da primeira glória. Isso implica que a primeira glória foi derrubada e que vinha a segunda glória para poder relevar os elementos que caiu na primeira glória, para que possa tomar o rumo na segunda glória. E qual é a primeira glória que caiu na sua vida para você recuperar a segunda? Caíram muitas glórias. Um exemplo é o lar, foi destruído, foi uma das primeiras glórias que chegou de cair, mas na graça do Senhor haverá segunda glória. A Ruth, o Boaz aparecerá na segunda glória. A Ruth e a Boaz
Boaz oya na bomo ya Ruth. Akoya. Virá. O Boaz não é só marido, o Boaz é emprego, o Boaz é todas boas coisas benéficas na vida da pessoa, é Boaz. Conselho nini oyo kopesa na bana nzambe oba Holanda yo oyo okomatisa bango kondima oyo sera zanango bango pe bakomana kondima oke bazwi pe na seconde gloire. Conseil nini kopesa na bandeko oba asili kwa yo ba jeune fille oba zana na balabala baoluka mabala le mususu na ba mini jeep na ba kola ya pamba na kotika batolo libanda. Conseil nini kopesa bango? Bom, o conselho que eu daria a eles: venha a Jesus, porque a Ele tem tudo. Usando curtinha, usando tunabebe, usando top, não leva ninguém ao lugar nenhum. Apenas você vai deixar as suas partes benéficas fora, mas ninguém vai te chamar porque para te dar casamento será minto, será para brincar contigo. Mas se você vir ao Senhor, a Ele tem tudo. A Ele tem alegria, a Ele tem a paz, a Ele tem um casamento, a Ele tem emprego, a Ele tem do que no mundo não conseguimos obter, a Jesus tem. É só você acreditar a Ele e tiver a fé, tudo será possível. Obrigado. Tokute na mutumoko aza très important na quatre église. C'est un grand homme, un responsable. Moi na présenté ezate parce que son ami na présenté na ozanga maloba musu ya ko présenter. Yé moko se présenter, boye bazanani, comme on a nani. Toke directement par ya président, Botard président. Botard. Kombo na yo na bato ba yebi yote, na bato ba yebi ba bossa na yo. Ba mona ole musu na 1999. Baïba tendeni okuma par rapport à la distance. Tant ba otala bo. Oh, na mona pendeza lokwa ye, ye nazaki na raison. Kombo no nani? Kombo na ngai Claude da Silva Futi. Président Claude da Silva Futi. Comment président on a par rapport à nini? Pour ba bengo président. Non, ça par rapport à la responsabilité na zanango na église. Président nini? Ya église, donc ngande na zana charge ya au Italie administration de l'église et ça n'a pas na ngai. Vous avez combien de temps déjà dans cette église? Combien de temps? 5 ans. 5 ans dans cette église banda église Fongwami. Lelo tu as kolobela plus la seconde gloire. Et vous avez mis Hollanda otala bateau yo bazotala yo pe bomona naka bomba mona yo bamona kwa mo oza distrait. Thème où tu m'as abordé pendant 2 semaines, c'est la seconde gloire. Mais tu me dis au salamo va pêcher qu'ils amènent tout le monde que pour seconde gloire est là, c'est que première gloire pèse. Est-ce que vous pouvez faire éclaircissement la première gloire et la seconde gloire, différence c'est ça? La différence première gloire est ça nini, au joie qui les bosso. Au monde neti na Nebandeli, Tolubaka, Adam, Zamakilaki Adam, non? Zamakilaki Adam, Adam, Ayaki Liboso, on a Adam Yaki ya Musuni. Et Yaki Susu, Adam ya Limo, Otobengi Jésus-Christ, Yanganande, seconde gloire ya Mokili, po Oyo, et Bikisi Mokili. Mokili, tozi gloire ya Malamu, na kufa ya Jésus-Christ de Nazareth. Merci. Bénéfice aujourd'hui pendant 2 semaines où les kisita na yo otiki ndaku na yo ba responsabilité oyo okoko laisser sa famille na yo. Mais au plus tous les 2 semaines tant on a nyonso na quatre église pour yo kamater. Quel est ton bénéfice après kosi la milulu oyo? Te ba bénéfice ezebele po na ndenga na binde nzamba salela ngai à travers mo na ye na yebi. De ba bénéfice ezebele na on a moni te mais ba bénéfice ezebele. Et là on est reproché na mo nzambe pasteur Abel pendant temps au bosal na ye pour azam mutu asilika kape azwa kanda asala pe lo mo botal pe bo musune côté qu'est-ce que et là nini oyo ko reprocher na pasteur Abel en tant que mutu ou akoko longola ou bien akoko dimner? Bon, nga po na nga ngai o nako reprocher ye eza problème nga ya kosilika. Poko silika kanda ebongisa na likambo te. Aza kanda makasi. Kanda ebongisa likambo te. Po nga pe na silika mais
nga na silika te donc so na siliki na amonaki eza likambo wana ya mole ntango na osilika emema nga na makambo ebelebele. Pasteur Abel asilika makasi remarque oyo osali yango wana. Pasteur Abel papa bana baodéclaré chamwa un peu de l'eau na kati ya 20 et diminuer dose kosilika mema bango lokola bana mema bango na mitema. Donc c'est que nous avions retenu na masolo otozana ngona pasteur na nani na président soit un message au kopesa na bato tout ba Hollanda yo partout dans le monde ba chrétien église oyo ya igreja de reavivamento monde éternel ils sont partout dans le monde. Donc ils sont en Italie, en Suisse, en Kinshasa, Brazzaville, Gabon, ils sont partout. Si vous avez un message mon copé ça bango, bien vous avez la grâce aux ana papa. Na message ni copé ça bango. Bango la Bolanda. Message na copé ça, ezaka tokanga mana, tous en confiance. Il y a l'ange de l'église na biso. Tous en confiance na ye, peut tous en respect. À travers ye toyeba koyoka oyo azoloba toyeba kotosa donc respect kaka en général ezosengaka respect à travers ye koyeba koyoka oyo azoloba kotosa yango surtout kosalela oyo azoloba parce que il parle de la parole de Dieu. Donc moto soki atosi maloba azoloba c'est que atosi maloba nzambe. Donc respect na botosi na maloba oyo azoloba yango wana te nazana bango te. Merci. Mbote na église nyonso na comité à la main de l'Éternel nyonso na France na Suisse na Italie na Congo démocratique na Congo Brazzaville na Gabon tina Angola mobimba na pesi bana la main de l'Éternel mbote nzamba pambola biso. OK, merci. Merci.